Bonjour, shalom, bien-aimés. Libota na Nzambe. Bana mboka Congo. Pe mokili mobimba o bozali kolanda ngai. Nazali Pasteur Liévin Chilombo wetu, responsable ya Église La Sainteté de Dieu. 6e Miria de Bonhomme, numéro 118. Naye liboso na bino pona ko transmettre message oyo Nzambe asili kotalisa biso à ce qui concerne la maladie de coronavirus. Na moment oyo monde mobimba bazali kobanga bakonzi ya mboka pe bana na Nzambe nyonso boyeba malamu ke Nzambe akoki jamais kosala likambo sans toutefois ke kolakisa basali na ye oyo ezali bozomona ezosalema lelo na monde boloba te ke Nzambe ayebi te. Nzambe ayebi likambo nyonso oyo ezali kosalema oyo ezali punition ya Nzambe. Nzambe alobi ezali punition na ye me ya ye akobikisa bango. Na message oyo Nzambe apesi nga eza na contexte misatu. Eloko ya liboso ezali prophétie oyo euti epa Nzambe mpona libota mobimba corps du Christ. Nzambe alobi ngai Nzambe nazali na kanda mpona nini? Parce que mokili masumu eleki koleka bolamu. Souvenez-vous problème ya l'autre. Nzambe akitaka toujours soki masumu efuluki na mboka. Etango na moma ya l'autre mibali babandaki kosala relation sexuelle na mibali basi na basi. Kanda ya Nzambe yaki kobuta. Nzambe azwi kanda alatisi baansi mibale nzoto pote akende kotumba mboka. A transité par Abraham. Alie, Amélie, ayebisinza Abraham secret. Abraham a tout nié. Ozokende koboma mboka Nzambe. Accepte que je te pose quand même une question. Est-ce que ceux qui ont coûté na mboka wana 50 personnes intègres okoboma Nzambe alobi na koboma te? Ti akitaki 10. Bien-aimé, oyo ezali kanda Nzambe. Mokili mobimba bato bazokufa. Mais message précis oyo na nango awa ezali pona mboka Congo. Nzambe alobi boye bato bakokufa muke na Congo. Ngai Nzambe nakopesa voie de sortie akobikisa bato basali ya Nzambe. Bobanda kopesa Nzambe déjà merci parce que Nzambe na bomo ye moko akiti ayoki kolela bato. Lelo église corps du Christ kotikati na débandade bato bakomi envoûté, bato bakomi lelo komela mai balobi fongola Bible okozwa suki na suki wana okotia na mai corona ekosimba yo te. Ebongo ba musulman bakolokota suki wapi? Ebongo ba européen bakotanga la Bible wapi? Oyo ezali distraction pure et simple. Bana na Nzambe, avant de faire quelque chose il faut consulter Nzambe. Ozozwa suki oyo euti na Bible otia yango na mai avant osala otunaki Nzambe. Et puis des hommes de Dieu bazali faire passer tous ces messages lokola ba leader bazalité. Avant ya kosala likambo il faut qu'on consulte Nzambe. Est-ce que ozomela mai batie suki otuni Nzambe? C'est ça le problème que je me pose. C'est une question que je me pose. Otuni Nzambe pona komela mai oyo batie suki oyo lokoti na Bible na yo. Même basali Nzambe basali eloko wana ezali pona nini?
Nzamba azolinga biloko wana te. Wana ezali biloko oyo bayaka pona ko distraire bana na Nzambe. Avant-hier bato bavandi balobi to luka na Bible babandi ko luka balokoti suki bakangi bazui suki wana bakeye kotia na akene bameli balobi o Nzamba pesi biso suki totia na akene po tomela po te coronavirus esimba biso te. Vous trouvez ça normal? Et puis bavandeli wapi na moi bavandeli na moi bazomela balobi coronavirus ekimaka moi ekimaka akene lokolo totie na suki oyo bapesi biso toluka na Bible ne kopesa bato lobiko. Non, qu'on ne vous trompe pas. On ne se moque pas de Dieu. Bible ezotalisa biso ete tango Nzambe alingaki alibere bana Israel na Egypte, Nzambe apesaki Moïse ayebisaki ekekendo iso bana Israel. Eza na Exode 12:13 alobi ete bozwa makila bopagola na bapoto na bino. Le sang vous servira de signe. Quand je verrai le sang, je passerai sur-dessus. Bien sûr. Est-ce que tant ozomela baken, ozozwa suki, na mai ozomela, elembo makila ezali? Est-ce que ozana elembo makila? Nzamba lobi, nakobikisa bao ya ngai. Mais Nzamba kozwa batu muke na maladi oyo. Bato bakokende, Nzamba kosokola. Nzamba lobi nazo sokola, mboka bato bakokufa muke. Et puis après cela, Nzamba kopesa kimia. Wana ezali ainsi dit l'Éternel. Yami Balé, je vais quand même lancer le message à travers des hommes de Dieu. Bobanda quand même kopesa Nzambe merci à partir d'aujourd'hui. Babanda kopesa Nzambe merci. Nzamba lobi azopesa solution. Azopesa voie de sortie. Qu'on ne vous trompe pas, bato bakokufa belé na Kinshasa te. Malgré tozolanda mibeko ya bakonzi, sokola mai, je ne disconviens pas, je ne refuse pas. Batele distance, ezali malam, mais bakisa makila na Yesu ezala pa na yo lokola elembo. Ya mibale, pe ete ya bakonzi ya mboka, ba homo politique, bozwaka mbongo, boyibaka mbongo mboka pona kokende nango na poto. Kokende kotia na bank, kobomba famille na bino na bank. Soki bobeli, bolobi tokende kozwa ba soins appropriés. C'est bien. Lelo corona ekoti. Siko soins kokende kozwa wapi? Motuna Nzamba azotuna bino. Okende na poto, mundele wana azokufa na poto. Lobi balobi bakufi 500 quelque chose na France. Balobi to ekiti. Na Espagne bazokufa. Mais yo zana libota na yokuna. Obeli a okokende wapi? Bongisa mboka Congo parce que Nzambe azalina projet malamu pona mboka Congo. Azalina promesse malamu pona Congo. Pote or oye kobima na Congo. Nde bakokende ko orne yango na Jerusalem ya sika bisika bakokutonga temple kati na ville ya sika oye bengami Jerusalem. Nzamba lobi bana na Nzambe bobanga eloko mokote. Ba oyo bazana bilembo ya makila bakoleka na mopepe oyo te. Mais ba oyo bazangi bilembo ya makila ekozala pasi. Tika ete mawana Nzambe ekota kati ya mitema na moko na moko. Tika ete bandeko bozola nanga meme na poto bomitungisa te botika biloko kozwa suki kotia na mai. Ce sont des choses diaboliques et sataniques. Nani muto amene message wana abima ala kisabino ke ngai pasteur to prophète nabimi na message oyo bana na Nzambe bozo suki botia na mai na boite. Dieu peut faire des choses tantôt d'une manière tantôt d'une autre, mais suki o bozo tia na mai nani muto a transmettre message wana abima o mwana muke azalaki na mbushimai azalaki pa boy asali boy mais mutongo abima ko tozaka na ba prophète des nations abima soki azali bango ba pesa biso message bo sala biloko wana te. Nzamba lobi boy totangi
Exode 12, 12, 13. Cette nuit-là, je passerai dans le pays d'Égypte. Je frapperai tous les premiers-nés du pays d'Égypte, depuis les hommes jusqu'aux animaux. J'exercerai des jugements contre tous les dieux d'Égypte. Je suis l'Éternel. Le sang vous servira de signe. Si les maisons où serai-je verra le sang, je passerai par-dessus. Vous, il n'y aura point de bleu qui vous détruisera quand je frapperai le pays d'Égypte. Balingami, zalana elembo makila na Yesu, lata bonzambe katina yo, longola masumu, Bible zolo ba été racheter le temps car les jours sont mauvais. Bomoni misale zate, ba makaze eza kokanga. Ça ce n'est que le début. Bozo mona na Amérique, le lopo mutokota na compagnie pour asala musala. Bakomi ko tieye toitillage ya machine babetie aw mususu babetie na pomme bazolo bete ezali pona ko pesa distinction entre bawe basala kana bawe basala kate. Non, c'est la marque de bête et bandit déjà talendenge bazo bundisa Trump na bato e balingi mibali babale mibali Trump atelemeli eloko wana ba américain baboy lelo bazana kokati ya kokufa ba européen bazolinga nkolo Yesu te baboyi makambo nzambe tala ndenge eloko ezosalema bango peuple congolais peuple de Dieu bondima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na biso totika masumu makambo ya kobala basi na basi ezate mibali na mibali ezalite. C'est une abomination, ezali abomination oyo nzamba aboyi oyo abomaki Sodome et Gomorrhe oyo abomaki lisusu bato na tango ya Noé masumu efulukaki. Pandémie oyo ebimi, souvenez-vous na 1720 na mboka Marseille masumu elekaki na France bato bakufaki plus de 40 000. Histoire ezotangisa bino te mboka Marseille masumu elekaki nzamba eko permettre bato moko ya na voyage tango ekoya na voyage malade yaki kokanga bato lokola fièvre jaune ba français bakufaki plus de 40 000 na mboka Marseille. Bon consulter histoire tango masumu ezofuluka na mboka kanda na nzambe pe ezofuluka ne yango nalingaki na exhorter bino nzambe bobanda déjà kopesa nzambe merci nzamba pesi voie de sortie basali nzambe bobanda kokomisa nzambe bobanda kopesa nzambe merci nzamba lobete kanda na ye ezaya kokita muke muke me bato bakokufa muke akobikisa libota na ye akopesa voie de sortie. C'est pourquoi nazo pambola mboka na biso nzambe pambola mboka Congo nzambe pambola Afrique nzambe pambola monde yawe tala mokonzi ya mboka Fati batela ye tala ba Congolais nyonso tika ete nkolo nzambe apambola mboka Congo na kombo na Yesu Kristo amen. Numéro ya moumu na bino pasteur Levin Chilombo ezali 085 6 128 129 na lobby 085 bawe bazana poto boyebi code na biso plus 243 85 6 128 129 wana ezali numéro ya Mukambi oyo auti kopesa bino message soki omoni ke ozotungisama omoni ke kondima na yo esili oza na espoir te okobenga po te toyeba kooriente yo na nzela ya losambo nazoluka aide te nazoluka kokutana na bakonzi ya mboka te napesi message oyo euti epai ya nzambe ainsi dit l'Éternel tika ete nzambe apambola mboka Congo na kombo na Yesu amen.